batindi kakangomba te. La référence est ma belle mokondi. Tonton, et yangate, et yokaka, sopa mopangate, pati mobalie. Oko benga ba soeur, oya première qualité, oya sucre. Moto quelques fois, koufa ka soba. Moto e fala koufa, je dis à koufi, mais quand dire. Bozo be salanga, nous a l'histoire à l'érote. Depuis la nuit de temps, et salé ma seboye. Moi, na oyo kamela lola ka anzambe. Kowela wela la vie, izali ya wuli. Neko otika ka kome kaliwa na mpongi. L'éternel est mon berger, sala de kunga. Bere bere tanzingi na manzingi. Toko ma koze la toye pa mana kebo. Presida bemba sa olona. Kamata mama na malinga te. Moloso nzindi asani aleka na nebembe. Soswa merakambu meko kina mungungo na ye. Moto ako kiyokosa baye bazo yoka ye. Jamia ako kiyokosa konsyansa na ye eme. Anga malelisa e makanjulu njongongo. Yanga inini ebo moyeza lise mwako. Pata yanza melimbisa masumu wa mokirie. Prends pitié de nous loin de toi, il n'y a point de salut. Angara mama, sopo mo panga ipana kinanga iti. Pati bokanga, ekona nanga. Chiri salanga tulati sanga tazigida. Kasi kome kisanga ijame nambanda. Kimbuge zali moko andenga kokanga. E sala diferense ya kondo ye na kondo. Soupa bolingo bati ya katama yebo. Ah ah ah, mwana mama, sada maleli e na pale de marbre. Merdali Libala Bousembo. Oya bango. Jere ibisi nga zalina nalenge. Sola madele na monoko na nuwe silite. Avant moi, la imposwa chéri nanga baringa. Mama zala ki osukola ngora maya malala. Pe mafuta ndoyi chéri nanga magnetisme. Yanzoto na yele ki ato ya reo yiksa. Natanga kaso yeso ki abesi mokongo. Alura chéri nangele ki anao mikombela. Nazwa kangwango eso ki atalinga na miso. Formula bien aimé le ki ao Feli Winter. Antoine Aleli Bolingo na sima ya lopango. Na ina na maboko Mado Kitoko. Et ce Serge Sipiritu. Roi Telena Rossignol. Brazos na Simaro Masia. Et gomini de boutique la miso balé. Kena bino na kisasa. Moke a moloko. Et a kaponanzala teo. Kimia ele kisoza comme Nature Eiffel na moulaye. Tonton fila wabi bonganya yi. Ah. Toya ki na bisa e na ritme akwaya. Toutou mola ki moto te a gauche ni a droite. Pourquoi échec ta moto e sali par un pauvre. Pourtant réussite ta moto a plusieurs papa. Moto sa ki a zananza la koluka bileye. Sa ki ale a toni bile kome lo kompama. Mouma loba moto mala mwa zalite. Yango toujours moto a luka kako. Mere mere tanzingi na manzingi. Toko makole la toye mama na kebo. So kimbo mweza la ki solution makambo. Mbere ombe mea kome la ta bonanete. Otwa pusu kutwa zanga na ye ba million.
pourtant zangate moto ya kolela kaye bizoli ya mokili ko wele zanatina te mabeneli wai la vie ezali chaki rumba kozwa mbongo ezali nango je mokeye kasi zala mayele ya kokima yote presque rien sur presque tout yanga nini panaki nanga na Delgado ya yo nange ya lokola elamba na mposo wa moto mokili ya nzambe ezali na ngondono te mata ya moko akomplika la vie na ye moto saki azangi akoluka azwa mbongo saki azwi mbongo akomaluka bolingo tokutaka bolingo evandi nango swi tobanzaka toleki yango na molali saki etelemili biso oyo sukaki topale tokomelaka yango ata na limeka te Didana Marie Cécile, Caron Corina mette mon ami. Isebola, chancelier Mito. Ania Tombo, mon sapien et innocent. Masoua Mokini, sa affaire n'a été. Tosabi Satouna, Katia Masoua, c'est Moko. Nania Zassera Bakali, Tempe, Yazanga Depo. Ndangona Kedeo, Nania Beta Kite. Pourtant, mon côté à l'Ukraine, ba Mokeli Nango. Anga maleli sa imakanjungu njongongo. Wake up, eye unangona, esprit a bien.